Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Bokotakota, bomi abonné et par Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko. Bokotakota. Kolamba ezali, kolata ezali, ba conseil ezali. Bosengi na bino kaka bokoto kotobo epa Henriette Kilumbu Shembo. Masolo eza kitoko, masolo eza wo ya mwasi soki ebaka kolamba te, oyebi kolamba pondu te, oyebi kolamba ngai ngai te, oyebi kolamba mongusu te, biso mpe to apprenaka kotami abonne kotia na polemique te ke boye bango nde bazolamba bazomilakisa bebi kolamba te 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 mpo nayebi ke youtube eza makambo mingi ya polémique. Pas de polémique, kotami abonné epa Henriette Kilumbu Shembo. Masolo eza kitoko, masolo eza wo bayo.